Ouais. Ouais, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ouais, bonsoir, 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 bonsoir les amis de Londres. bana poto nyonso napesi bino bambote ebele napesi bino vraiment bambote ebele donc euh, jebi ke un bon dimanche pour vous et puis ba bonne semaine na bino nde tobanda ba lundi ba mardi ti mikolo ekoya donc basalon pene ya trop kua napesi mbote ebele vraiment na mon président na ngai ibrahim ya nzambe na nyonso ya ma charlotte et pigeon verte donc bambote pene eza vraiment ebele kua eh, napesi bino tout bambote les amis de londres je vous aime beaucoup Malgré tout, j'étais vraiment malade, mais mon Dieu m'a fait grâce. Aujourd'hui, donc, je suis debout comme ça, donc je ne peux pas vous oublier, quoi. Un peu de remerciement. na baoyo ya ngai ya ma charlotte pigeon verte ya ibrahim ya nzambe na nyonso bino tukas bozali basalama ebele donc euh, dolax bianco donc nakobosana yo te place yo ozali yves ndekola ya kati ya masolo josé de luis donc yo ozali déjà na kati dudu tumbola yo ozalaka déjà hein? omo claude telinkoi hein? blaise kiwa idéologie ne tombera jamais corps ezalaki mwa mobulu mais sikoyo tokos en direct nayebi te soki naloba ndenge nini hein, josé niao hein, josé niao nayebi te naloba nini hein? Samurai Corneille. Donc ba salam pene ebele na bana poto place bozali. Ya Ibrahim Nzambe na nyonso, Emma Charlotte Peugeot verte. Marie Tumba Vincent, Bebe Kilo. Donc yo déjà kati mini donc ya pesa ntango na kati donc moyen koloba kutu eza ti. Hein, ozwa ngai nde makambo. Donc inutile ya makambo ebele ebele quoi. Donc il était comment René Simisi, hein, Teli Koi, Michel Dienga. Donc boza vraiment ebele, Yves Nicola, bino tout déjà na kati, Loris la congolaise bébé Didas, Blaise Manvimpi. Donc euh, Michel Dienga boza déjà na kati. Donc nakobosana bino te pesa ntango mobimba équipe tout au grand complet. Basalami vraiment ebele, ba José Mvuema, hein, José Mvuema, Amisi Kitoko. Donc chez ya grand chez na Londres boyokana donc toujours na kati apesa ntango il était comment et puis makambo eza toujours eli aleka apesa ntango nde makambo donc nayebi te ko hein donc nayebi te ko Joseph Manchosa Joseph Manchosa Joseph Manchosa na kati apesi ntango kafu donc euh, Le petit king euh, Jésus depuis saint ntango sikoyo na rétablir nde makambo ezalaka nde bongo donc nayebi te soki naloba nini ma charlotte toujours vers place ozali bamerci ebele bamerci vraiment ebele beseta bana poto bana londres donc mon président ibrahim grand chanteur donc mokonzi ya maloba le grand parolier donc ye nde asalaka asala banzembo ebele boyoka wana ye banzembo ebele bayemba yemba donc c'est mon président ibrahim nzambe ya nyonso le grand formateur moto aforma ngai c'est lui donc soki osantaka mpena aneka son kafu makambo ya danger kilo donc euh, c'est que ibrahim nzambe na nyonso aza danger ya ma charlotte et puis jean vert donc euh, beseka vraiment na bana londres hein? joseph manchosa joseph manchosa joseph manchosa nayokaki olelaki libanga na yo ekoki jamais kozanga na kati ya mpesa ntango mama e, e mama e, e mama e, e bango babulaki ngai sise nzambe na likolo asali ngai nefe kate na bango na bakiti kwala o twa na bango ebaluki nde nayebi te kua bajaloux bajaloux apesa ntango vent maigri apesa ntango lumière apesa ntango kafu donc mingi oloba eza te besekta tuna bana londres donc joseph manchosa donc yo okoti da na kati ya boite bana tu ya mikili tolela bino fort tokobosana bino te diske na bino esili te eza toujours en cours yeyo le petit king descendant mwana ibrahim nzambe na nyonso molobeli na bino. Yeyo. On est toujours là ensemble. Là, les bons. Donc, pesa ntango champion, pesa ntango champion, pesa ntango champion. Ya makambo tout. Donc, Ibrahim Nzambe na nyonso, bomba babiloko wana mon leader. Kobimisa nyonso te. Ouais. Masa na nga Bugari neni. Ouais. Ibrahim Nzambe na nyonso makambo kafu, pesa ntango lumière. Donc, pesa ntango chaleur, pesa ntango nde makambo. Yango so okoki makambo apesa ntango te okatama ochapwa opakata opesa ntango kilo opesa ntango charge opesa ntango na nkambo jino lumière na matadi ozangaka te toujours na kati ya makambo josé donc joseph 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 manchosa joseph manchosa donc oza déjà na kati apesa ntango bino tout bana poto bana londres bana paris bana panama suisse hein? Bella, on est toujours ensemble, même moral. Et puis, j'ai pas oublié encore de saluer la grande dame Marine Toumla Bébé, tu l'as bébé. Bonsoir. Sans oublier Maman Coco leader. Maman Coco leader na bango. Ma Charlotte et Pigeon verte. Donc, ndeke likolo quoi. Pour moi, toi. Maman eh, eh, Charlotte eh, eh, Pigeon verte eh, kotika ngai te nanyokwama se boye mama nakoma kotunaka yo kenda wapi eh, nakoma kolelaka yo bana Londres eh, nakoma kotunaka yo Fabrice Basana yo moneli ngai te Joseph Manchosa yo moneli ngai te Teli koi na ngai ye yo moneli ngai te Fredi Dibasana Fabrice Dibasana Fredi Mayemba eh. Donc il était comment yango wana vraiment de secte bana Londres. Donc on vous love toujours pesa ntango en avant. Check check. C'est pas pareil. Donc si tu es jaloux apesa ntango on te bloque. Donc si tu es jaloux chez nous on te bloque. Donc c'est pas pareil quoi. Merci vraiment pour le donc merci vraiment tant pis pour les jaloux. Hein? Donc chez nous on avance. Donc le train est toujours en marche quoi. Bango kuna balali biso toza toujours. Hein? Balobi passe à nord. Ma Charlotte toujours vers passe à nord. Passe à nord ekomaki déjà epai ya Ibrahim makambo. Passe à nord ya Ibrahim Nzambe na nyonso kilo kafu. Bienvenue Mukenzi Masiya. Yango nde makambo. Esali bien. Merci. La petite Azezuka bango oyo. Très bien, Félix. La petite Azezuka bango oyo. La petite Azezuka bango oyo. Pesa ntango champion. Pesa ntango champion. Pesa ntango champion. Pesa ntango champion. Ouais, kitoko.